Hey, yo, yuma. Pardon, pardon, pardon. Yo, hey, yo. Pardon, Hey, pardon, hey. maître, pardon. Yo. Maître, pardon. Yo, nalaka yo na bana nini? Oui, olobaka kobeta ngai. Nalobaka na nini? Obeta ngai. Nalobaka na nini? Obeta ngai. Napeto na mtaolala. Eh. Nalobaka na nini? Bato nyonso bayekaka na nzela broli nasala bango nini? Oh, bomaka, boma. Nasala Oh. nini? Oh, immortel. Nasalaka bango nini? Obomaka. Nga na pose no question nasala bango Oboma, nini? obomaka. Eh, nasala bango. Mame, Nasala bango nini? Olaka malade ndeke. Eh, odaye. Te omba bongo te ezalaka te yo si félix nango déplace yango mais fale ngai yo te nayebisa yango nde Bon garçon, donc ntina okoma bachambre naobimisa babiloko nyonso nakosisa ngo nga moko te nga mona eleke soki nasisi na ozongisela na kati ya chambre ogangela nga naza moninga Mais ezongisa yango, ezongisa yango kasi. na bana mokolo yo okoma ogangelanga keba bo garçon oki ye omba bongo mabe na yeba ndenge oloba keba nga na moninga na oteza masuka eboni ko valise eza yanga mo chambre chambre na ngai moko Okombaka yango. donc obongisi yango mais faut juste sikoyo natuni okomaka chambre yango chambre chambre na Eh, yango tika- okomaka yango tika- nalabi nango osala yango mpe lisusu te yango osala yango Mwasi na mobali? mama nabongiseli ye chambre na kote kokotisa valise na Non, non, ye non, sikoyo non. azofinga ngai Mwasi na mobali? Bino mibale nani mokolo na mwa moke? mama ye nde moto azomanke nga mpo nabongiseli ye chambre nabosi kokotisa valise ne na kati ya chambre nde yoka ndenge azomanke nga mapanzi bilamba na ngai abongisi yango te yo nayebisa yango Kasi mwasi na yo te. Mwasi na yo te. so otiki ata ngamona ko mosala na ngai pambo Mwasi na yo. Ndondo. Mwasi na yo. Boni bozoma makasi boye ko? Mbala suka eh. Oui, allô, Broli. Ouais. Kasi bango nde bazotyelaka nga makelele na ndako te. Ye bo garçon aya. D'accord. Ye Christian moto abengaki kasi lobi te. D'accord, azoya kozwa kasi. Azozwa mbala moko akei ake kotikele na internat. Ah. D'accord. Merci azoya. Obosana pe te. Wila na ndako esili. mama yebisi mpe mbongo na nga alakai ngai Ok, d'accord. mbongo na nga alakai ngai te nasengaki ye mbongo te mama Naza porte parole na yo. Yo kende kozwa mbongo epa Broli. Okende otikela Christian. Ndenge Christian abengai ngai lobi na butu. Nzoka nde abengai mpe Broli. Na internat na bango mpe bakomi trop exigeant. Ezalaka mpe te sikoyo tokotangisa bana yango sikoyo mpo na nini? Lelo mbongo, lobi kuna mbongo, lobi wana kuna mbongo finalement. te mama mpo aza mosika yango wana fo basengasenga bambongo biloko ya boye fesa bien avant moko kezwa mbongo kotikela internat wana ye mosika Et puis ekoma ndenge bazopesela yo. Bon garçon, okoleka nga te, nayebi makambo oyo nyonso. Asekisi nga. aoseka mama aseki mpo ayebi ke Il faut mbongo ekomaka ndenge bapeseli yo. Mbongo ya pasi eh. mama ekomaka nde nde opesa ngai ekomaka nde Ekomaka ndenge bapeselaka yo. te bokine christian so obengi otuni ebisa bino. Mama na yo ezobakona esalinga mpasi na lemi na ngai mema na na mokongo. Asalaka bongo te. Eloko mama nazwi ya moto mosusu. Ata moto mosusu. Mama nasengi mama. Papa nde Déjà mama mobimba ozalaka na bizaleli ya balandi. Mema ngai kongo. Tambola naza kolemba mama. Tambola. Hey Yahweh, bikisa ngai na bato ya mabe, batela ngai na bato na yauli, bikisa ngai na bato ya mabe. Yahweh na nga, mabeleli yo, batela nga. Bikisa ngai Yahweh, na maboko na bato ya mabe, bomba ngai Yahweh, na maboko na bato na yauli. Papa na nga. Sikoyo okoma otuna nga place nake, nake pa Titi de Paris. Eh! Eh. Ya maintenance. Batiki mwa biloko kuna yo pe oke pa Titi de Paris. Sikoyo olingi nasala nini? Ye Titi de Paris asala mosala ba bango te. Tala. Alambaka te. Net. Wana okoma omanke nga okoma? Te ya maintenance eza manquement te. Na bien. Osala eloko ezalaka te. Nga nasi nalamba na ndako. Olamba te mpo nini? Na na temps te ya kolamba, bazozela Eh. ngai. Zwa mbongo wana yo moko olamba. Ya maintenance Eh. kosala eloko olingi osala wana. Allez. Exemple nini nga na ozwa yo oza yaya. Eh. Hmm. Oui. Je peux? Oui, entrez. Voilà, maman. Non, non, non. Incroyable. Non, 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 ma chérie. Waouh. Kamana. Nani esengo makasi mokoma na ngai. Dieu merci. Dieu merci. Ya kovanda ma chérie. Yaka. Ah. Vanda, mama. Nabaki nazolala pongi te nabi na kati ya Kinshasa. Ngai Fifi Mia na Kinshasa. Non non. Faut kambala na ngai yeba. Nga na banda kala mama na bina sukola mbangu mbangu na ya transport. Taka ba fete. Bayebisa na Kinshasa transport ezala pasi. Mama eza neti ya biso te kuna okoti mama na taxi ou te. Ah fozela. Camarade Fozela. Boni. Oui ça va. Eh, Libala elenge. Ah ma chérie, yo moko ozomona ndako. Yaya, Je vanda. me sens à l'aise. Vanda pardon. Eh. Eh, aza na wapi na mona ye nzambe na ngai tika nde naza Eh. palpitation na motema na aza Eh, wapi nini na na- mona chérie. Eh, oyoka nsi nini nayebosa choix Ya vrai. kitoko Baka. Baby chérie ah chérie Viens, bébé. Ça va? Viens nous présenter aussi. Mopaya? Oui, Mupaya. Ah bon? Eh. Ça va? Bonjour, oui ça va. Bibiche. Aussi, ça bien Bibiche Makoma. Enchanté. Merci chérie. Biscuit. Regarde. Oh. Ah, merci. Oui, camarade nanga nayebisaki yo Bibiche Makoma. Camarade na ngai. Jericho, lire ça. Je ne comprends pas. Lire ça. 1 plus 1. Je ne comprends pas ce que tu écris. Ah, tu ne comprends pas pourquoi. 3 plus 3 égal, est égal à combien? 10. Oh non, ce n'est pas 6, c'est 10. C'est six. C'est 10. C'est six. C'est 10. C'est six. Oh, Jericho. C'est 10, hein? 6. Ah non. Maman, c'est bien. Ça va bébé. Bonsoir. Bonsoir. Ozokoma Ya banda na bandaki na comprendre nga te nakoka kotangisa ye te. ozomoni biloko na babiloko ya bana mike bozokotangisa mwana te Nayebisi Ntango banda soki ende classe banda est égal à 6. Ye aloba na nga te. okomi na 3 plus 7 égal à 10, ye suka aloba na nga te égal à 6. Longa kuna. Ça va rassurer moi otangisa ye. Mets-toi ici. Ya. Tobayesa bino botanga na vie omoni na biloko ya mike mike ozokoka te Naoyebaka ya. oyeba ntina age ni approche. T'avais déjà mangé? Attends, hein. Faut pas écrire comme ça, comme. Tu vois? On fait comme ça. Toi, tu vois bien? Quand on crie 3 plus 3 est égal à combien? Non, je crois que c'était Ah, maintenant. d'abord, faut compter. Hein. 1, 2, 3, et puis tu mets plus là-bas. Ah, tu comptes encore, les 3 qui restent. 1, 2, 3, et puis, c'est combien le tout? 2, 3, 4, 5, 6. Bravo, bravo, bravo. Makasi yaya libala ya facile te. Donc copine na nga tozala na ebanda Brazzaville. bon? Bibiche Makoma yaya kala. Akima ngai yaya ne kala. Aumeli déjà na Kisasa. Nga banda 97 banda ba guerre. Ah, Nde na ya. ça va? Mobali na oye yo. Komone Branly Tusevo. En tout cas, Branly. Nasepeli. Tu es la bienvenue chez nous. Merci vraiment Branly nasepeli. Oyo aza mpena vraiment nde to ana Kinshasa ana motu to ba ngai. Ta so omoni ye seke omona ngai. Famille na ngai ezaka ye. Nana mosusu te. En tout cas. En tout cas, na nasepeli vraiment ya komona yo. Oyo eza ndako na yo, eza la première fois, mais eza la dernière fois te. Te, oyo aza ndeko na ngai lokola echec heure nyonso bando omona ngai. En plus, naye na biso boye. Moni ndenge oza wana oza mopaya susu te. Donc ndako ozala à l'aise. Moni porte wana, kasi bebe na yo abimeli. Donc eza couloir. Pa première porte eza cuisine. Donc kota mama azala à l'aise. Sala eloko nyonso oyo osepeli kolia. Mais mpo na ye moko te quand même, mpo na biso nyonso. Mais oui. Mais non, sikoyo topema na sikoyo to na na sentiment kaka namoni bof. Ah, mais bien sûr, non, non, mais là- Bakosima, ah, ebo nani mopaya. Bonsoir. Bonsoir, ça va? Jericho, ça va? Ah, c'est un devoir? Oui, eza devoir na ye nde nalosala ye bazalaki na arnaud azo arnaud azokoka ata biloko ya mike kosala mwana okoka te tu t'imagines. Ton frère là, vraiment. Na biloko ya mwana nde moto akomi ocorrige 3 plus 3 est égal à 6 ya oloba mwa ya 10. C'est grave. Il n'a pas voulu étudier, hein, c'est ça. Nayebisaka bango kotanga na vie eza bien mwana mobali fo tanga mpo lobi na oyebi te etali ozalaka bon. On recommence, hein? On recommence ici, tu vois. Si on met 1, 2, Ma chérie, s'il te plaît. 3, attends, pardon. Ah, fais ça, et puis je vais regarder après. Comment tu étais au boulot, ça s'est bien passé? Ah, mosala ezoleka nango bien, ça va là-bas. Nde nini yo kasi bademande obanda okendaki chéri? Ah, maman, je sais pas, est-ce que nous avons à côté de ou quoi? Après toutes mes études, licence, je finis licence, je me suis encore dit non, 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 continuer, naketi na doctorat. Je n'ai toujours pas de boulot. Oyebisenga jour wana okendaki so na compagnie moko ezalaki attends okendaki na compagnie moko a Ma chérie, je te dis que je suis allé déposer les demandes. Nous étions à 5. Ils n'ont appelé que 4 personnes. Et la cinquième personne, c'était moi-même. Je ne suis pas encore appelé. Je sais pas. Mama mosala fo okangaka motema chéri oyebi nga mpe kozwa na mosala ezalaki facile te fo okangaka motema nzambe osusu. D'accord, Te mais- fatigue pas, ok? Laissons le temps au temps. Continue avec la femme, comme ça, moi, je vais te je vais rester à la maison. Allez, Après, on tu va- viens. hein. D'accord. Et t'as déjà fait, hein? Ça va? Oui, c'est un bon beau garçon. Il s'entend à l'aise, moi. Mon frère, comment? Oui, très bien. Nayebisaki yo so ozoya awa foluka obomba suki. Non, Christian, c'est bon comme ça. Ma béni, ça. Ah. Yo monaka nyonso mabe. Non, pas non. Dis, maman. Oui, bango ça va très bien. Ah, on a ma grand frère. Bango ma sœur, nyonso tout. ba belle biche ba. Comment immortel? Maman, maman mipesa kombo. Ah, Ah, mipesa kombo immortel. Oh, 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 oh. Ça vous étonne? Ye abela jamais, Eh. akufa jamais. Ah. Ye incroyable ta ye ndo mama Eh, sote. liwa toboya ngo kobela c'est Ye abelaka te. Chaza mama abelaka te. Azo mama solo. Oh. Bon. Yande. Panza teke. Yoso moninga bikaka te nteke. Biso na moni mbo boyo yo sali. Mage nteke meza na minerval mpe. Quand tu dis nga na osenga, nga na senga ya nini lisusu? Nga part minerval, mais na provision na nga mpe eza na kati. Nayebi ke ntango batina minerval, na provision na nga na kati. Na provision. Na provision nyonso na kati. Moko ekwei nango deja na taxi. Nini? Osala ba jeu. Likanso osali nga ba jeu te. Osali nga ba jeu te. Ndeka batindeli nde mpe na opesela yo pesa mpo biso toya bato moko tolinga logique trop naleka bango suka bango fina sala makambo oyo baparent balingi bakonga mosika. Pesanga na telefone abenga natuna na soki atindeli combien mpo nga naseke 150. E Christian, oza na confiance na nga te. Ye Branly apesi mbongo eza awa ya combien? 100 dollars. Kasi nde apesi te. Nga 150. Ah Christian, soki okokanga moyibi. Leki na ngai, nayebi yo très bien. Christian, oyo ya transport na futi, oyo etikali yango ayebisaka napesa. 100 dollars. Désolé, azoseka. Ekozala mpe grand frère akoloba mpe bongo mwa. Tokende mosika te. Te, ya Christian, tia mobenga ye boli akobasa na mosala te. Bon, ça va, naobenga nsima mama, natuna mama. Mama, mambongo ayebi yango te. Mama yebi kaka te atindaka kozwa moko ya Branly na yo tika awa. Yo moko oyebi question natuni mama. Mama so atuni grand frère ya Branly, okoyoka pilipili. Eloba vérité. Elobaka vérité. Non, ça na eloba eloko te, eloba vérité. Olongoli ya Anjokis. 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 Olati kitoko. Merci. Sikoyo yo nga alinga koboya poani. Omona nga fojo. Dama Anjokis. Anjokis. Linga ngai. Nasala oyo nyonso mobali asala mwasi. Omoni kaka nde olobi oza fojo, oza vraiment fojo. Yo ezala mbala no asuki okoleka asu na banzela na ngai, imbécile. Yo, yo moto okomosala justice? Nani apesi yo ordre oboma criminel oyo? Naza su na besoin baordre na yo te. Lokola role eza na filme, tobeta ye, tokobeta ye tia kokufa. Yo, yo, ozanya oteka mai, bozwa mai. Ata bakende, biso tozwa 500 000 francs congolais, est ce que eza normal? En plus petite wana azozwa rôle principal, biso tozwa barole ezanga ntina. Mosala na yo, bankete na yo nyonso yo osala ekosimba te. Osilo te, yo ozokontinue kovivre na mwasi na ngai oyo nayebi biso yango wana. Et puis yo, nalaki yo, ekosuka mabe ngai na yo. Lokola mobali ya Manjokisi aye koboma moninga na biso, il faut toboma ye. Merci vraiment makasi. Nzambe apambola bino mpo bomeki mpe kosala na bosa na bapasi nyonso nauti koparcourir. Boyede nga, bosécuriser nga, baza bato mabe, babomi mwasi na nga. Inspecteur Tsalata, aide nga, aide nga. Bonjour les amis. Mbote. Ouais. Bonjour papa. Calme. Eza na makambo ebele ya mabe ezolobama mpo na bino. Nga naza la seule personne na ko défendre mpo na bino. Liwa ya mama Manzokisi elobela bino eloko te. Elobela biso eloko na ndenge nini? Ezolobama ke bino nde mbobomi mama na Manzokisi. Mwana ya mobali aza wapi? Okofuta na ndenge obomaki leki na ngai. Soki oza mobali, bwaka eloko nsima ya maboko na yo, tobunda na maboko. Naluka moma oyo temps molai depuis bobomaki baparent na ngai mpe famille na ngai. Alors lelo biliaki yo bikoki. Bo continuer kolanda ba film oyo na Viya TV vraiment vraiment bokozala jamais deçu. Mama Lima, mais awa montant oyo nazomona yango epesi combien nyonso? Nyonso epesi 2000 francs CFA. Est-ce que oza sûr que okokoka? Namoni ekoka te hein. Non, faut tokanisa bien, attention, tala ba makambo faut kosala programme mbala moko. Ah, nini boye ko? Ah, ya malola ata kombo penza, hein? Moto aza na besoin okota nsima banda kala na obima te obima te. Na obima te. Soki obima te mpo nini? Est-ce que eza eza ndako? Na obule, na obule. Ah! Mais bima bima mpe na kota na nsima te, ya malola osala boye mpo nini? Ah, boni boye ko? Sikoyo nini misala kati na libanda? Hein? Na obule. Elo noko obule na kati. Na kati est-ce que bula? Toilette ya moto na tourner. To yo kotaka moto abetaka eza te. Tika ngai na makambo nyonso nasala. Na obule. Ah olobi na bongo sala kebe kilo mama. Moto asala ekeko Lumumba wana abula na WC. O comprendre? Moto asala ekeko Lumumba abula na WC na obule. Eh zala kebe ngela pe mama. Benga. Olingo lekisa pe hein? Osala programme mbala moko mpo nalingi Papa, papa, papa. Eh, nini susu Bopekisa mwana nde mobali, bopekisa mwana nde mobali. ozo raisonne makambo susu olobi nini Siko mwasi nina kota na toilette, bana kota kuna ali ko. Nani wana, nani wana? Bongo nani? Eh, Mwana nsuka awa. Mwa ya mukolo mwana mwana nsuka. Mais malolo akoti kuna boyi kobima Bana koti na obeta kuna ali ko bima. kende na kotala mwana wana vraiment nani ye mpe alingi kokola te boye ndeni ma mobimba mobali Meka kobimisa soki aboyi nga mwana ozoyele kuna Ali ko Okokana ye koambete bato boye Ali ko mwana se respecter te. aza yo mpe calme faut okitaka bongo Donc mabe awa. En tout cas, moi, mobali oyo, hein? Hein? Malolo! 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 Ale na bi bima, bima! Hein? Ata mwasi akendaka kobota asala makambo oyo osaka na kati ya douche. Eza ya yo moko. Ale bima, bima! Na bi bima! Omoni? Mokolo mobimba vraiment lokola zoba kizengi nayebi te. Hein, Nzambe na ngai. Nazo boule. Hein? Ozo boule nini? Mama tala, eh moto oza bato ya Kota kuna Cristal Villa. Kota oza bato ya compréhension. Wese eza place ya repos. Wese elakisi wumela continuer. Nde omoni bakoma wese. Sikoyo na baloso na kati ya wese. Mais non nazolia. Soki soki moto azolia na chambre, bolobaka te. Moto azolia na salon, bolobaka te. Bon, soki moto azolia na na wese, mabe eza wapi? Malolo ozolembisa ngai. Okokola mokolo nini bato na age na oyo faut okende libanda oluka ndako na yo. Oza so mo age ya kofandela ngai na ndako te. Po biloko ozosala eza ya age na yo te. Eza nini boye? Bon, mama, pardon, pardon. Natuni question moko. Bon, ngai na Yesu na ye mokolo. Omoni buzoba. Te, ngai na Yesu, po obeti makambo okoki kofutela awa, na biso verite, ngai na Yesu na ye mokolo. Bo Yesu avandaka epai na bango combien de temps? Na 33 ans Jesus abimaki abandaki koluka vie na Pas ye. de problème. Bible ezo confirmer biso. Ti lelo Yesu aza na liboko ya tata. Bon, soki aza na liboko na bino, mabe eza wapi? Bible ezoba Yesu aza na liboko ya tata et puis nga nakozwa ndako ya kofutela ti mokolo Bible ekobakisa ke Yesu alongwe azwi ndako ya kofutela na Jericho. Wana nga nakei. Mais soki kaka bongo okei te. En plus yo osali bima wa. Malolo tika buzoba, olingi omona ye? Oza posa na ye? Et puis nga Christian. Na tuna ngo oa na posa na ye? Asukolaka kutu bien te, eza information yange napesa yo. Nakengela Christavia na douche asukola asukola mai, asopi mai et puis abimi na ye aza mwana mwasi ya Christavie. Ah, abimi chance. Oza kindoki. Oza mwana mwasi faut sukolaka bien. Faut sukolaka bien Christavie. Oza kindoki. Omona, omoni niveau ye malala komi nango. Donc soki nga nazo sokola, yo okengela. Nalokengela te j'étais de passage tala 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 principal na na leki na okenda sukola na nani wana parce que moni ba voisin ya ngambo bayaka kosukola awa topekisa na natala soki eza voisin nga moto azosukola bo tokokangi a flanc de lavage na ye natali ta eh Christavi na biso eh lebisanga keba Oza nyonso mpo na nga. C'est vrai. Oui. Je me sens à l'aise. Vraiment. Moi aussi. Je me sens très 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 à l'aise. otienga na kisi eh? Ah, non. Yo nde moto otienga na kisi yo. Bato nyonso balingaka kaka boye. Yo nde moto otienga na kisi. Non, je me demande. Bato nyonso balingaka kaka boye vraiment. Tu sais, sais l'amour hein? Euh, po, po bato mibale balingana ezalaka likambo ya makila tu vois mm. euh, po bazongisa moto makila il faut bozala groupe sanguin moko tu vois nde esalaka ke bato mibale balingani seke baza groupe moko e, nga na yo namonaka toza groupe moko groupe sanguin moko parce que tolingana na na bolingo ya solo bolingo na nga kati tolingana na bolingo bolingo ya mosese cu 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 cu. Ah. non franchement tu sais être aimé c'est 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 spécial c'est vraiment je c'est sais toute une vie pour l'expliquer pas, vraiment ah wana feregola taloba bongo non. Ouais. tout c'est bon oui. kozanga yo eza mpasi mpo na nga oyebi vraiment nasi na mesana kozala tout le temps pembeni na yo euh, elobi nango feregola tolingana tokoma lokola bana mapasa hein? Donc soki moninga azwi eloko ya kolia soki alie ndambu fo abombela moninga ndenge osalaka ngai donc je suis obligé so na sisi kaka kolamba fo nazela yo uta mosala oya vraiment chérie je t'aime bébé moi aussi je t'aime beaucoup je t'aime tellement oh. je t'aime tellement beaucoup Nakumisi yo nkolo na nga nayembeli yo nkolo yesu oyokelanga nkolo yesu nakumisi yo nkolo na nga Oli. Oli. Broli. Broli. Oh. Broli, eh? Broli. Oh, maman. Likambo nini yango oyambidiki ndako boye? Bonjour. Oyo eloko nini? Non, maman, nalingaki juste eh, nasala yo surprise malgré yo surprendre biso vraiment. Euh, mwasi nabalaki na Brazzaville ye kombo na ye Fifi. Hein? Broli! Broli! Ngai naza nani liboso na yo? Naza nani ngai epa na yo? Maman, euh, je savais que soki Eh! Nzambe na Broli yo obali mwasi. Donc yo mission de service okendaki na Brazzaville ezali nde moko lokota lokota lokota. Non maman, nalingi juste nasala yo surprise. Mais surprise ya mabe ya salite mpona solo. Yoki surprise yango. Eloko yo obengi mwasi pene eloko oyo. Oke Brazzaville, ya solo ya pena eloko yo bobenga mwasi eloko oyo. Eloko seke eboteli yo mwana, tala liso. Lokola karabala sorcière neti neti kolongola te kobakisa te. Oza na goût te Broli. S'il te plaît maman, s'il te plaît. Wana ngai. S'il te plaît wana ngai, o changer nga kombo. Ngai nde s'il te plaît. Boni boni bozoba makasi boye ko. Yebi 9 mois pasi akomema yo 9 mois na libumu. Broli olingi kobima te na maternité. On dirait moto azobotama na 10 kilo, olingi kobima te obima boli tshombe. Broli, eloko merci okopesa mama oyo abokoli yo na bonne condition. Okufela tata, tata ya zoba, tata ya zoba atikali komemisaka mikumba oyo nakanaki komema te. Tala immortel yeyo, nakufaka te. Nalobi nakokufa te te nakomona kokola ya bana nanga mpe nakokufa te. Oyo eloko nini okoki kolokotela bato oyo Broly? Broly! Soki omoni mokolo azolakisa mosapi seke mikono etikali ya kotanga. Papa, lokola manke nga respect. Likolo mpe kobala eloko oyo. Napesi yo deux jours. Lukaka solution hein. Luka négociation ndenge nini okozongisela pont. Ndenge nini okozongisela masuwa ezongisa ye esika awuti. Naza na posa na ye ana ndako te. Boni boye ko? Nga nazosala commission libala na keti Angola. Nakutani na baboti ya Ritivi Boboto. Fille sage. Nakutani na baboti na ye, nasololi na bango. Malheureusement lokola bazo bayebaki zoba ya tata na yo baboyi yo bala na famille na Broly deux jours. Kabola nde eloko noyo hein. Elime oyo kabola na ye hein. Boni bozoba makasi boye ko? Amonani na kati ya mai, na kati ya fleuve bamoni ye. Bango bakosaki biso aza mundele. Nzoka nde azali moto mwindu. Zongisa ye hein. Tufi ya tata na yo. Fifi. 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 S'il te plaît. S'il te plaît. Hein, Fifi? kolanda makambo mama uti olobaka te Hein? Eza juste kanda kaka ndenge aye na ndako il fallait akuta nga moko et puis akuti nga na mwasi. Hein? Yo kanisi nango na ndenge nini? Kasi mama fallait alobaka na yo. Mama bandi ko insulte nga. Nasali nini ngai? Nasali mama nini? Fifi. Ngai nde naoluka mama bokilo na ngai namona ye na misu vraiment. Ngai nde moto nasala ye déplacement na ya ntina Brazzaville na ya obala yo. Et puis ngam nabimisaki mbongo na nga mpo nabala yo. Eza mama nionso tout akolinga te quand même mwana na ye abali et puis na, na, na libala mwana na ye aza te tu vois eza nango problème ya grave te eza kaka mama euh, ndenge na libala azalaki te yango wana moni bakanda nionso tout wana asali s'il te plaît chérie s'il te plaît. fois mpo na garçon wana. Namoni nde otalaki otikali mozotala. Yo otala bien te. Nabandi ye na likolo ti na se nabalusi eloko nabonga bi nzambe na mwa mobali oyo akreya ye. Nayebi ke place yo ozali makambo mabe ezalaka. Boyebi te garçon bazalaki ni wana. Mobali na ngai Ah, Elde tika okosa nga ko. Oh, nokusu mpo nazwa nini? Eh, Elde ma chère eza maboko no te. Loka yo kutu osepeli mpo wana na ye baza boye. Ya solo. Bi ezokende wo. Nayebi ke osala ma bien lelo. Eza deja yo asepela. Arrête de faire ça. On est ici pour étudier et non pour les guerres, ma chérie. Baye pona matanga nde baolinga te. Nakamwe. Eboni ko. Moi, vraiment, je suis déçue de Ah, kende ba français no kuna. Bande bande Eh, ko Eldia, on est ici pour étudier. Kende kuna Oui, ah, pona na ye kotanga pona bakula. kotanga pe nalingi. Boso muta sepe na mobali Ah non, toi tu passes Va seulement blablabla. étudier. Yo so mama te C'est comme si okende. tu comprends Eh, rien, yo s'il te kende. plaît. Ye no Je to suis vraiment comprendre déçue kende de ke vous. tanga. Ah, Maboko on kutu est kolengo na fort. kaye. Oyo kolandaka ete ta mokuse. Mama eh, tala esika ngai kutu ko. So yebi ekombo te komba jeune na Christian. Christian. Oh, garçon oyo toza naye na nga kuna Sadam ko amour scolaire ndenge tosimba. Eh, Eldia, mama mabe hein. Oh. Donc olinga yo na Sadam amour scolaire esimba. Kayo mpe zwa part wana. Mais nga mpe nakomaka le roi bino, faut nasala ndeni. Problème kutu eza te. Nga mo ndembe so nakepa nde tokotie na ye esimba. Kuna nde mwa mwasi wana te. Ye moto ayeka ba français J'ai ake na confiance. France ti. Bonjour maman. Hein? Maman, soki likambo ezali yebisa biso te mama. Kolia ozolia te. Eh mama na ngai. Eza nini yango mama ata yo moko vraiment. Soki oza likambo yebisa biso bana na yo. Hein? Nini ezo déranger yo? Soki obombeli biso, oyebisa biso nani mama na tebeli yo boye te yo na chaque fois ndako yo olobaka trop na ndako mais sikoyo na deux jours oyo ozoloba te biso mpe tokomaka lokola ye mama. Bokosa bandoki ya vie na nga. Tosali nini mama na biso? Eza na mwasi basi mibale bake koluka mabota bake epa nganga. Nganga ayebisi bango boye koluka nini? Bango balobi ke no toye koluka mabota. Bango mibale nganga ayebisi bango oyo andimi kozwa liboma nakopesa ye mabota. Soki ondimi kozwa liboma na vie na yo nakopesa yo mabota. Mwasi moko wana abi ngai jamais na vie na ngai nakobela liboma te. Wana mosusu abi ngai lokola nandimi mabota nandimi nabela liboma. Voilà nga zoba ya mwasi wana. Voilà ngai zoba ya mwasi wana. yo oza zoba, Koma mama. ngai nazomema nazobokola bino bana oyo bozanga tata. Tata na bino akufa na volonté na ye liwa elongi ye. Boni bokomoluka koboma ngai lisusu ngai naza immortel. Banda navanda na bino awa si boyoka ngai nali mutu pasi. Nabelaka te. Liwa na ngai toyebani te. Mama soki olingi soki osala nini? Liwa emema osu mpo na nini nazoyeba mama? te ngai ngai mpenza mwana oyo ngai namemi naboti 9 mois na libumu na nga ake abali mwasi na braza ngai nayebi te eza kindoki okobota mwana okoyeba motema mwana yo okoti te nani yango akendaki mission de service na mais kasi azongi na mwasi botya ha alakisi bino ke yo bino na ye différence yena différence eza makasi na kati abombela bino jamais kuna na feti yango akendaki na nani po biso bandeko ne totikali awa banango bakenda kobeli tede mololo pulululululu na feti yo parent na ye okei te place bozomona buzoba na nga yango wana fallait pas fallait pas nabetabeta bandeko batata na bino nabotola bozwi wana napesa bronli aherite yango tala sikoyo esika azomema ngai koma mwana ngai naboti oke braza bato mosusu bazalaka mpe tomonaka mpe bato mosusu ti dibifineza motema ya rami. Motema ya Rami babalani na mobali na ye na Brazzaville et pardon na, na, na Luanda. Mais lokola ba famille ya Bibi bazalaka awa, Bibi aye masanga nyonso emelamaki na, na mboka Luanda, Angola ewutaki awa, ezali bangu na biso ya awa. Famille ya Bibi, mama ya Bibi, tata ya Bibi, bandeko ya Bibi bamati na motuka bake Angola, bake ko celebrer libala ya mwana na bango. Mwana oyo ngai na boti abali na Brazza, mwasi tomonaka mpe basi ya kitoko na Brazza bazali ake kolokota. Oyebi sango oyo ebimaka awa ke bamoni ndoki moko na fleuve boye na basuki na kati ya nde mwasi ndeko na mama siko aza kuna ndako ya bwali. Eh mama. Mama, oyo ngana kosala ndako ya bonli. Mama komona nga mabe te. Pona kobeta fille wana bengani mama libanda. Oyo na biya mwana mama. Mama sikoyo ndenge okende kuna omoni mama soki oloba ya nini? Naboyi zonga kolanda biso te. Eh, na bapardon na lokuta lokuta na naza na besoin nango te. Non, non, mais eza pardon lokuta te. Ce que je te dis est vrai. Fille wana aza mwasi na ngai te. Eh. Aza juste mwana ya quartier. Hein? Donc eloko moko te eza entre ngai na ye. Ye moko te eza na kati na je te dis ma chérie. Tu comprends? Oyebi eh? Ba aventure mosusu oyo osalaka lourd natikelako temps. Ozo comprendre nga? Oyo nga mona moni na miso yango ndo expliquer nga n'importe quoi. Na boyi. Omoni nini? Zonga place outi zonga. Lourd en réalité eh, oa mobali mabe makasi koleka mibali nyonso ya mokili. Ozwi mpena mwasi ya kitoko boye osala ba dépense nyonso olingi azopesa yo mais ozofute na monnaie de singe. Ah papa, na regrette na mwasi nini basasa te. Non, oa mobali mabe, reconnaître d'abord mabe na oyo osali, fukama, senga ye pardon, lembola ata misapi na ya makolo po tondima. Ngai métance. Boni boye ko? Nalimbisa lourd. Boni boye ko? Métance, oyebi ke yo moto omesanisa ye mabe tellement obandaki na pantalon kiech alia sengle nyonso. Asala mabe te. Tu vas me des bêtises opermettre bacamarade no baloba nanga ba n'importe quoi en plein air boye. Bêtise ani na moninga na biso? Oyo yosali eza bêtise te. Oyo biso toloba nde omoni yango bêtise. Lourd, tu dois t'excuser devant ma copine. Soki os'excuse te, ah ma copine, na encourage oyo ya tomboka. So boboyana, boboyana, bwakisa mibali baebele nini yango? Nde naza nasala yango eza mpona boliko eniki mercure okomatela ngo ntina motu te jamais. Lo na minute oyo metance esa boye, ozonga na okende, tika biso tokende nzala na biso. Niki, ce que je te dis est vrai. Moto lokola zoba fille wana, nga na kolanda ye mpo nazwa nini? Intérêt nini na nango oyo na kolanda? Obengi zoba mpo bakangi, soki bakangaki yo tolinga obenge zoba. Non, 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 chérie, soki eza nafukama ata na balabala, ma femme to pardonne ngai, chérie. Ne me touche pas. Non, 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 non. Oyoki yo mpo ozala boye kanda simbi eso olembi na yo na nini futa ngai babetise nyonso asali yo yaya. Yoka ngai te, soki otikanga kaka na balabala, okende. Kende, tika biso. Yo nde fo yoka ngai, oza na bacamarade na yo. Loko olobi nini? Azolanda babiso bacamarade na ye, mais yo oza mbeto hôpital kaka sikoyo uti olakise mbanda, olakise mbanda salite ya mabiata masebe, mais biso bacamarade nde tozala na butu na moi na pasi na bisengo. Ozoboma ngai. Yo kokende. Ozoboma ngai, olingi fi na ngai te, olingi fi na ngai mpe bokoma. Vi na oyo nde mpo osalela ye, asalelaka. Mais yana badeja ke no vi na ye ebongi na soit eza salite oyo oza na ye. Darli, omoni tosambrasa nde okoma. Nga te namoni bino, namoni bino. Olekisa biso Métance. Nabi kolanda biso te kolu. Olekisa biso rtl nini yango boye? Métance, tosala chrono. Nabi na olingi te. Yango biloko métance azala faible, tika, tika ye tokende, tokende. Métance, chérie, ta chérie, là, pardon, nabimisa ngai chérie, pardon, nabimisa ngai chérie, nazokoma na balabala en plein air, chérie, c'est quoi ça? Métance! Métance yo! Métance! Anjokis. Anjokis. Anjokis, olati kitoko. Hein? Merci. Sikoyo yo nga alinga koboya poani. Omona nga fojo. Nama Anjokis. Anjokis, linga ngai. Nasala oyo nyonso mobali asala mwasi. Omoni kaka nde olobi oza fojo. Oza vraiment fojo. Yo ezala mbala no suka okoleka lisusu na banzela na ngai imbécile. Yo yo moto okomosala justice nani apesi yo ordre oboma criminel oyo? Naza su na besoin ba ordre na yo te. Lokola role eza na filme, tobeta ye, tokobeta ye tia kokufa. Yo yo, ozanya oteka mai, bozwa mai. Ata bakende biso tozwa 500 000 francs congolais, est ce que eza normal? En plus petite wana azozwa rôle principal, biso tozwa barole ezanga ntina. Mosala na yo, bankete na yo nyonso yo osala ekosimba te. Osilo te, yo ozokontinue kovivre na mwasi na ngai oyo nayebi biso yango wana. Epuis yo nalaki yo ekosuka mabe ngai na yo. Lokola mobali ya manjokisi aye koboma moninga na biso, il faut toboma ye. Merci vraiment makasi. Nzambe apambola bino mpo bomeki mpe kosala na bosa na bapasi nyonso nauti koparcourir. Boyede nga, bosekirize nga, baza bato mabe, babomi mwasi na nga. Inspecteur Tsalata, ede nga, ede nga. Bonjour les amis. Mbote. Ouais. Bonjour papa. Calme. Eza na makambo ebele ya mabe ezolobama mpo na bino. Nga naza la seule personne na kodefendre mpo na bino. Liwa ya mama Manzokisi elobela bino eloko te? Elobela biso eloko na ndenge nini? Ezolobama ke bino nde mbobomi mama na Manzokisi. Mwana ya mobali aza wapi? Okofuta na ndenge obomaki leki na ngai. Soki oza mobali, bwaka eloko nsima ya maboko na yo. Tobunda na maboko. Naluka moma oyo temps molai depuis bobomaki baparent na ngai mpe famille na ngai. Alors lelo biliaki yo bikoki. Bo continuer kolanda ba film oyo na vie ya TV vraiment vraiment bokozala jamais desi. Tonton kitoko makasi hein. De longue jambe. Avanda pe nyoka mwa malamu. Mbona koza mwa malamu. Ah eza mopaya te kuna azofanda oyo mopaya moko boye aye sika ndako na yo fifi eza ndeko na yo akutu motu mosusu te ta ndenge ozwaka nga fo ozwaka ye bongo namoni na ngatia mpo namoni ambiance oyo ya yambeli nga eza yango te donc ya kala Ta biso tomesana na biso bongo okoki mpe oyanga na nanga toye olie oye na yo avantade elobi ya nanga isa star drapeau mabor na kati ya Luanda wana ya bango ya kuna na Angola oui entrez bonjour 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 bozoluka mutu eh, biso baleki ya branle ah malembe malembe Wa bien. Très bien. Tosepeli oyamba bino. Vraiment. Nga na na ngai ya. Esika mpenza likambo ya fifi espesanga mpasi nayebi te nasala nini nazolala bien te nazolia bien te Fifi banda akenda ni kobenga ngai ata sango eza te. Yango c'est alimenté mpo na makambo ya Fifi azali grande fille ozobanga eloko nini mais non c'est à peine auti kokende Kinshasa ozobanga eloko nini akobenga zala calme ya Fifi ana baki nini kende oyo Fifi loka tokende kuna tokende na ngai boboyaki pourquoi Comment se fait-il que moto abala kei botiki ekende ye moko? Nga nakoki kopesa libala te ke na balisi Fifi nazwa so matabisi napesa. C'est normal Fifi akendeki libala ye moko nakotinda yo te yo so napesa esika Fifi akei lokola matabisi ya libala non Fifi faut asepisa ndako na ye aza jeune couple non mabala ebele omona mwasi na mobali babalani bazwi leki Tu sais bien que wana eza jeune couple bato bala na sikoyo. Soki ye akendaki nde lelo bakobenga nga nde azobenga ngai Fifi motu makasi mibali ebele bayela fifi butu moya chance ya libala eloba te ke mobali nyonso akoyela ye makambo ya mwana ngai écoute-moi Lima je suis ton mari écoute-moi nalobi bien chance ya libala fifi etomaki na mobali wana okoloba te ke mwana ngo nayebi ye te nayebi mpe famille na ye te soki ebomela nga mwana soki ati mwana nga Est-ce que Brazza na Kinshasa eloko na ekaboli biso eza ebale combien de minutes okoza poko ba Kinshasa bongo ebale yango ekaboli biso kasi nayoka fifi nayoka etaka mongongo abenga nga ntango obenga ngai owuti kosambela sikoyo obandi kolela nini toyambi bino bomela nini te tomela te te tomela eloo te bana malamu babona bango komela makoma ndenge mabe te eza te ok bon bozala bino à l'aise te ndako na bino très à l'aise boye na ndako boza bien te semeki toyaka mpo tomona yo mama yaki yebisa biso amoni mwasi ya eboli yango toyaki mpe tomona yo semekisepela makasi ye mpona bosa choix bobomanga waba mapasa tala nga te ozoboseli nini osaboli te osaboli fifi miel Wow. Simela biso yeyo. na biso. Sima biso kitoko. Merci. Beau garçon. Omona semeki te. Ye beau garçon. Eh, beau garçon. Soki ya mobali na ngai. En tout cas, baby, j'ai brûlé cette surprise moko. En tout cas, nandimaki te akozwa mwasi ya niveau boye. Non, ah, nanga na boto telema. Yamba bokisemeki na bino. Yamba ngai. Obiye bel bel. Ah, belle Mais semeki ngo tulinga kombo te. Oh, Oui, ayoki déjà. Bayebisi nga ke beau garçon, tu es Ah bon beau, hein, franchement. Merci. Tolandi mama. Ngai nde tolandi mama na biso. Ok, vraiment. Soki bomokabola ndeni maiso moto abota biso nyonso soki bomokabola bino bayebolanda mai Te, te, te. Bango na bango balandi mama na non non tolandi papa. J'ai vite compris que bino bolandi papa. Yeah. Non, tika on a pas pembeni na lipasa mobali na ngai. Wow. mwana malisi mochila ayaki apo abala fifi Mais c'est pas la faute au mari, eza faute ya aboyi fifi fernando yo kasi ebala wana eleye kosala nini Tata, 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 tata. Mama Fifi a problème te. Fifi place ake ah bien. Nini ozo- Na nzambe inspiré nga mpo bisa nani alie fufu elalaki lobi. Akanisaka eloko mosusu te kaka Nani kolia. alie fufu elalaki lobi. Tata lobi na butu na toyoka mongongo nyonso bana se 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 ba Patrice yo tokoti fufu na ngai. Tata tokamona no mabe tata tokamona no mabe. Ye malolo, bato basala makambo mosusu eza important, oza mama foi. Malolo, pusana pako. Est-ce que motu na yo oyo erezonaka be erezonaka matoi basala ngo mpona nini alors tout mais mpona koyoka me monoko basala et puis fufu balie fufu est-ce que na ndako na ngai bakotila motu fufu na sani epasuka boye mais ngam nabombaki eza réserve ti est ce que okanisaka nini na vie na yo Ngam naleki fufu na je savais Oh, comment motu moko bango na ndako loka voilà ajustement ozalaka nango tata fifi avant kende kinshasa nalobaki non tata fifi naokende kinshasa bongo tokoperdre fifi yobi te fifi akende mais j'étais quand même à l'aise mpona beke christave atikali tata tosala bolingo na biso lokola lokola bapigeon nayebisa bino boselenga christave c'est-à-dire nga moko nasente ye po akende kinshasa kuna tosukela a na brazzaville na potopoto Omoni yo, yo oza ndoka ya yo. Omoni bana lelo bango mosusu te. Lima. Omoni tio. ozoyoka makambo ezoleka te Malolo. Osimbi nini? Ndoki ti. Osimbi nini ozotuna bino ye? na tata bomemaka chambre moko moko nga na christophe tomemaka na chambre ndenge nini eza justice eza te justice makanisi na yo nde ezalaka nde wana mpo ngai na ye tobimaka chambre mo oyo aza mama aboti yo christanville aza Leki oyo alandi. justement akoki kozala mokolo moko te azala mwasi na yo. soki soki yo na mama boza fayi moko te bolala chambre moko na christophe toza fayi moko na chambre Motu na yo eza eloko te Papa, s'il te plaît. Semeki, kwani tena komata porte parole na yo. Na banguna oyo balinga batelemela yo. Parce que beauté na yo, sho oyo bonla sali. nanga otelemela ye Ah, nanga otelemela mwasi kitoko boye bana mwasi okotelemela kitoko ye nde. Yango nde ebendaka banguna. Ya solo. Poni te, poni te nazala porte parole nene telemelaka bango. Otelemela ye. Mwasi libala. Oui, mwasi ya nga. Mwasi na ye pe. Akosala mabe te, akosala te ye nde aza boye, aza ya Nzambe. Ntango Nzambe apesi ye mobali nde to bavandi libela. Munu mpe profita na ntango wana. Non, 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 non. Oui. Nayebi te soki nayebi mabe, nayebi te. Misemeki. Bandeko ya mobali na nga nasepeli koyamba bino na ndako na nga Biso tosepeli komona Nakotika yo. bino boye te Faut bozala- bozala d'abord avantade boyebi avantade naye kolambela bino mwa elubu boyoka oloba quand même kitoko loboko. moko. Bopréférera kolia nini Misili. misili Te, misili te, misili ya te. Boleta mipanzi na ya bouillon, aya na dongo dongo. Mipanzi. D'accord, moi vite fait, bon comprendre que non, ça va rapide pour vous. Ok, merci. Boza à l'aise, hein? Yeah. Tali makasi eh? Semeki na biso te mama. Mwasi kitoko boye totala Tala ye. ye. Bolandeli ye mabe. Eh, mwasi aya na biso moko ti. Mama ye. Mama na ye te niveau motema mabe makomi na ngai. Motema mabe ya mama ekomoneka. Mwasi aza mabe. Kaka ndenge oloba nde kitoko boye. Na nzoto kaka ndenge aza te. Mama osala mabe. Bana kitoko. Tomona ba angelo te mais ayeleki angelo ya kitoko. Yaya loba nano te yo moko. Yoka na elobeli na ye. Ayembi biso kitoko teka ndenge oloba. Ozala selela bino. Koganga na yo te vanda bosolo tosolo nde tozosola oyo aza ndoki. Yo limisa meba yo, o limisa mabe. Ah bon? Oui, o limisa mabe. Bon tata. Tala elongi mabe ozala comme tozala na famille oyo te. Problème te tata. Keba, soki osimbi biloko ya bawa, retour esali yo. Sassou ayebi nga. Tubela libela. Claudia akokufa ayebi nga. Okokende libela yo moko na libulu oyo ozoluka. Na naye na tongo mpona tafuna nga mais nalala ndako te tata oyebi nalala ndako te. Oyebi vieux Paris. Wana ozala potopoto akoma na Kisasa. Naza na comportement lokola yo te. Akoma na Kisasa na bandani. Wana vieux na nga. Vieux wana. Oyebi ndenge ase comportaka. Oui, mais oyebi makambo ekomeli oyebi te tata. Makambo nini? Ah, vieux Paris mawa trop. Vieux wana akendaki na oyebi na Kisasa na terrain ezalaka na bandani. Bana banda kobeta bale wana bake pa nganga lokola bazo kopola trop. Babi nganga asala bango bar poto. Nganga bi te bosomba maki. Bana bake basombi maki baye nango. Nganga travaille maki lokola bar poto parce que bar poto na Kinshasa babenga yango soki obeti bale ata poto eza bileke mopanzi. C'est-à-dire pour bien ekota te. Ekota te. Siko vie ba petit babeti maki match match ba babotu babosani maki na poto bake mi-temps. Vieux Parisa ayibi maki. Akende kuna kweya di baboma wana na Kisasa. Voilà. Basali omelette. Vieux alie omelette, alie omelette. Nzoka vieux alie bar poto asali deux semaines. Aza na église Eza kisi, eza kisi wana. Vieux Parisa deux semaines azolia te so akati kaka fufu oyo mopanzi. Akata boye mopanzi. Oka fulu sepele. Eh! Late. Wana ba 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 Nalobi hein. Ozoko distraire distraire biso na makambo nini? Ozoloba mpe na makambo yango tofandeli awa. Yango otelemi mpo oyoka. Donc na tozolanda kaka lisolo nini ozo ko distraire ngai papa mama na leki na yo. Seke oyo tovandela predote ya ngai na Christian. Ozobanga ekojufle ata mbata. Nalobi na yo faire attention na bango. Faire attention. Qui s'en vient. Tokoperdre lokola Fifi. Ye biso ateki sasa na yo. Ke mama nasalaki mabe ndenge nakendaki kobala mwasi bozalaki te ni membre ya famille na nga azalaki mais mama aza mwasi oyo nga nalingi mwasi oyo vraiment nalingi na motema moko eza Fifi mama yango naye osenga yo vraiment etant que mama azosolola na mwana ye mama tika Fifi kimia Tika Fifi avanda na libala na ye, tika Fifi to construire libala na biso tii kino Nzambe akomema biso mama. Yango nayaki pa na yo nasolola na yo etant que mwana devant mama na ye. Hein maman. Fifi zwa ye kaka lokola mwana yo, zwa ye ndenge ozwaka Belbiche, ndenge ozwaka Omba. Combien de basi oyo yo moko d'abord mama oponeli nga esimba te, oyo nga moko pe na pona esimba te combien de fois? Ata kutu toza na mbongo yango ebele, combien de fois bakobenga biso ba semeki? Combien de fois bakobenga yo mama bokilo? Osilisi? Nazo tuna yo soki osilisi te. Mama nazo yoka yo te mama. Oza mwana ndenge nini? Boni buzoba makasi boye Bronly. Hein? Olie ozwa no tata na yo, ozwi ngai. Tata na yo mwindu toi, yango eboma ye mwindu. Mwindu na mabele bayokanaka te. Yango eboma ye. Nga nayebi Youspi Kader. Youspi Kader azalaka na Luanda na Ilia. Mwana Ilia. Mwana bonne vie. Soki lelo alobi abala, akobanda na kotuna mama wa bango, mama nangi nabala. Elle, elle, elle va perguntar na sua mãe. Ma, mãe, procura só para mim uma mulher para me casar. Se casar com elle. Mais yo mwana ozo koka kosala yango pa mama na yo te. Choix nini yo osali? Bondi, soki pene ya solo nalingaka yo, nakolinga yo ofanda na mwana mwasi wana na ndenge nini? Seke naza mama zoba. Mama, est-ce que Fifi aza mabe? Boli, mwana mwasi wana kotala ye, kotala Karabala sorcière, Dio. Ekende kitoko bango mibale. Nde yo ezosimba te. Ye solo naza mama zoba pena natali mwana na nga abali mwasi elongi mabe tala lisu moko tala lisu moko papa oke wapi ko mama mama ofandisi nga okosa moto oloba nanga likambo malonga nga mpe zoba nafandi nazoyoka yo mama quand même fifi aza mabe te aza mwasi kitoko aveugle yo olie nie atieli ozakalaka okosanza yango Mama Camille, yo bana mukolo aso mwana moke te mama. Yo polelaki basi ezalaka te mama. Meme nga moko na ndima ngo te mama yo polela. Yo ndundu. Yaya oyo ya yo kutu ye wana na internat azotanga yo osalaka nini? À part musique, à part diamba, osalaka nini? Loba ko osalaka nini? Bon, ça va. Toza na biso bina ndako. Kimia eza nango mange bino bokimi biso moke. Biso toza na biso. Nga mpe bandaki kokanisa mpe koya kotala. Soyez na papa na bino avant-hier, hein? Aza bien. Papa na bino aza très très bien. Faute moko papa bino zuwa makasi hein. Abi non papi, natiki mwasi na nga na maboko na yo, batela nga mama kitoko. Ba sikoyo ti bazosolola bongo, baza sikoyo place moko na Simao Luau na Angola. Bavandi ensemble na ba Isa Star. Donc bazalaki tellement tellement ebele batako mabor. Nayebisi ye grand frère, kobanga na yo te. Sikoyo na comprendre te, mais namoni Verone te, Verone aza wapi? Papa leki Verone. Eh, papa Non, parce que eza na ba cadeau moko nasombaki mpo na bango. Alors nakolinga kopesa yango soki bino mibale bozali. Ah, oh, papa leki vraiment Verone moto amona nani kutu. Yo. Verone amonaka te? Natindaki ye papa. Natindaki ye na wenze ake esombela nga biloko. Ye moto akolamba lelo. Otindaki ye? Eh, natindaki ye na wenze fo mwana mwana mwasi ayeba kolamba. Ah bon? Eh, lelo ye moto akolamba mpenza elubu ya Verone. Verone mpe alambi bato bale. Verone alambaka kitoko. Verone alambaka bien? Eh, taka nga mama ya bango. Te, mpo nayebi ke loboko ya chapelet esi na meka. Eh, ye mpe alambaka. Ah, chapelet koza kwa bebe. Chapelet. Ça va, ça va, ça va. Aza chapelet, ye aza Verone. Problème eza te. tozokende nango ensemble na ndako. Merci. Comme ça, napesa biloko moko ya bien eza na ndako. Parce que naza na bakoli moko boye eutaki na Angola. Oui, moi pardon. Gianni Lutete nguma kosanza. Gianni Lutete nguma kosanza. Siko biloko atindeli ngai natali obiki na ndako kuna ngai naza na bana kuna te. Alors lokola grand frère na ngai bana bazali bana grand frère na ngai baza bana na ngai. Merci beaucoup. Oya kozwa biloko ebisa kuna. Atinda biloko moko epesi moi passé ezalaka mpe ya bien opesa ngai. En tout cas ye azalaka na bagout moko ya bien. Soki atindeli eloko ozala jamais déçu. En tout cas oyo mpe nayebi ke taille na ngai ya Vera lekuti na ndimi te ke eza po Vera na rataka. Te arate te. Kasi oh. Ate kodiembe ya nzoto alata kaka amona non biloko papa leka apesi. Miziki mpe mosala te. Zoba. Quartier bapesi yo kombo mama engalisa yo ngalangalangalaka kaka na bana moko etali na dependaka na nani tovandaka quartier moko toyebani te ngai navandaka quartier moko na bango na niveau moko na bango te soni na biso mpe te mama soni na biso epuis boya bazoba mama ya bino yebisa bango mama ya biso aza misu claire alingaka komona eloko elekela ye te Mama. baselaka nini asala bango mungwa to na kosala bango pilipili Maman, j'ai vite compris. Ongo te ya lisusu. J'ai vite compris que maman olingaka te tozala kimia. Nalingi mwasi na yo te. Yango nalobi mama. Boli. Na ye comprendre Tant que okovanda na mwana mwasi wana okoluka mama na yo. Mama yango na ye comprendre que olingaka te tovanda kimia. Soki eza immortel kaka okofanda na mwana mwasi wana te. Je suis désolé. Eu vou lhe matar. Na ye awa na ye awa na ye awa na ndenge ya kimia tosola mama na mwana mais yo olingi na yo te oyo olingi kaka osala yo olingi kaka osala kaka bongo mais non mama Oh. Poli, ozokangela nga. Mama na okangela yo te na. Poli, yo okomi ko ose voix. Mais mama yo olingi tosala kimia te mama. Kimia te pona pona Nzambe na yo. Aza nani? Natuni yo, aza nani? Te nazotuna yo te mpo na mwasi nini yo nga mami nakovandela kimia mwasi nini la reine de saba mama nga namoni mwasi mosusu te mwasi oyo nga mpe nalobi eza fifi en tant que namema yo 9 mois na libumu tant que namema yo tant que nalatisa yo couche yo kutu couche te periode wana bato balatisa bato mataba mais yo naolatisa yo pampete discartave mwasi wana te mama nga nalika fifi kasi obie yo obienga ti Oui yo bien ngati de bon nyama de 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 kilo kosaka na nga te mama elaka te mpe ekoya mvutima mpenza yo moto oloki nga yo moto oloki nga nazotuna yo moto oloki nga akovanda na mwana mwasi wana te tant que immortel azali d'abord nakokufa mpe te problème ya produit nde yango wana yesu kuta akufa mpo na biso bongo yo moto ya mokili nga nakokufa te eza immortel oyeba yango te lelo nde mokolo liboso oyoki yango mayo jaune Yesu nde mpona bolingo yo olingi ngai mingi yo okufelaki ngai nakosalela masiya na bomoi nanga nakoyembelaka yesu na bomoi nanga ye nde nzambe nanga ye nde nkolo nanga nakoyembela masiya na bomoi nanga nyonso e nalingi kaka yesu na bomoi nanga nakobila kaka yesu nakosalela masiya na bomoi nanga nakoyembela masiya kino suka te nalingi kaka yesu na bomoi nanga. Imbécile! Ngwaku! Mwana makangu nyama! Eposa kumela kaka nyama. Yokanisi soki okomi na lazo oyo ngai nakobambola yo te. Tala eloko oza komela diamba. Boye te tata. Na mokolo, na mwa mosika nakoli. Eh, oza nani? Na na démocratie. Bema mama démocratie. Na ndako na ngai démocratie. Depuis ka démocratie ekota na ndako na ngai. Yo. So nasali boye ogangi, nasala boye ogangi. Tala age kama ndefu na bima. Diamba Zulu, otienga wapi diamba ata yo moko vraiment eh, yaya. Diamba nde saini. Diamba mabe ya diamba yani. Ezali mabe eloko oyo bamelaka yango te ebebisaka bato, ekomisaka moto voyou, ekomisaka moto moyibi. Kasi eh? Obe obeti ngai, faut obeta diamba, yo obeta siko ngai. Obeta ekomisaka ekomisaka moto voyou. Beta diamba ye wana. Liboso nasala makambo. Okozikisa pusu na yo, okozikisa. Liboso nasala makambo. Tata elamba te. Mbala liboso nabeta yo. Tata boye te. Tata. Mwana soki akomi kosala biloko oyo seke akomi voyou. Ale. Na mabele. Andele mabele. Boye te. Ah, eza ela nini? Ah. Nakodeshabille oyo lelo. Esi babaka yo pilipili banene ya butala. Tata. Oyemaka mosusu asala na baba, soki amila sala oyo eza mabe. Sala ngai. Nakolongola bilamba lelo nakotia yo pilipili. Oyoki? Zoba mwana. Eloko nazomela. Kolinga te bima nango deja. Tata. Wa papa na ngai tika tika. Bato baomona te. Nakokuta yo lisusu na voilà. Ya Broli. Broli tout sevo. Grand frère na moko. Mwana mona. Ndeko na yo aza konyokola ngai. Ndeko na yo oyo oyo ndoki oyo aza komela diamba kuna ate yo moko. Zulu. Yaya boli Jusqu'à quand otika komela diamba? Kala te na otika na ngai. Tala miso lokola ndoki. Moto aza koloba lokola moto awuti koloka. Zulu. Makambo na yo nayoki yango trop. Ke Zulu okoma komela diamba, okoma komela ba masanga makasi. Zododo kaka ye. Ezala mbala suka naya awa nakuta lisusu rapport que Zulu azomela diamba na kati ya lupango. Tala eh, tosala boye moni mwana soki aza koyoka te seke matoyi eleki motu kanga ye natia ye pilipili papa kanga ye natia ye pilipili longola ye bilamba okotisa ye na kati papa leki papa leki eh? nyama mbesile kamata siège kamata siège longo wana mwana mobimba eh, ata yo moko mais papa leki yo yo mpe il faut osurveillaka ye malamu eh? eh? Comment mwana oyo yo oboti akobanda olekela yo mutu? Eh papa leki. Zulu ndenge aza wana ngai nabanda kosurveille ye. Mwana mobimba biloko eza kobunga na ndako awa. Nzela eza kokende eyebani te. Donc akomi na kokima. Donc Zulu yo komo yiba. Moyibi monene alalaka mpe na ndako te. Ola yo olalaka na ndako yo. Tala mbebo. Tala mbebo. Bob Marley azalaka boye te. Papa leki. Papa leki. Zulu. Soki olingi ngai nakipaka yo na nyonso oyo osengaka nga. Na nioso nasalaka pa na yo, nayoka so rapport moko te. Natiki layi, natiki. Kaka nde ozoloba bongo, esalama bongo. Soki nayoki lisusu rapport moko ya tour oyo nga nde nakobetisa yo. Alalaka na ndako. Soki rapport mabe, ndenge oye boye, kopesa nga su mbongo te. Lelo pe okozwa mbongo te comme punition. Tanti. Mbote. Eh, mbote. Faut bongo opesa nga mbote mama na ngai. Te mama mpo nayebi yo te omoni. Te nga navandi en face na bino. Ah, eh, boni mama. Malamu mama. Kombo nani? Ah, nga kombo na nga mama Kabelo. Ah, Bongo yo? Nga mama Fifi Miel. Ah, mama soki namoni yo ndenge nazosepela na yo. Merci mama. En tout cas ata nazalaki na ndako nazokombola soki namoni yo ozoleka fo natelema natala yo. Ah, c'est gentil alors, c'est gentil. Na lopango wana oza nani? Ngai? Eh. Pona? Mpo nazomona kaka ozokota ozobima oye kobwaka mai na balabala yango na ngai nayeba. Eh, ngai naya libala ti. Mpa nani? Mobali na nga Broly. Oh. Oh. Mama. Problème? Ah. Yo oza mwasi ya Broly? Oui. Nga pena femme légitime na ye. Autobala nga na Brazzaville. Ah. Yango wana ko mama. Faut akende kobala kaka na Brazzaville mpo na quartier awa. En tout cas kozwa mwasi te mpo abala. Oh. Mama, bayeba ye na nini? En tout cas mama, eza nango na ndenge ya kisongisongi te, na ndenge ya mabe te. Po mwana mobali wana aza mobali ya mama na ye ya butu. Te, mama. Ngami nazoyebisa mwana na nga mwasi naza na kati ya quartier oyo nazomona oyo ezoya na butu nazomona oyo ezoya na ntongo ngai. Na ndenge nini? J'ai pas compris. Na ndenge nini mama? Mwana mobali wana Broly, yo oza lokola huitième femme oyo awuti obala. Ah bon? Eh, mama. Ya solo mwana na ngai ya mwasi pardon na ndenge mabe te okende kofunda ngai epa bokilo na yo bokilo na yo aza monoko oyo wapi awaya kotuta nga pamba. Mama, ozoyeba makambo ozobimisa. Mama, ozoyeba gravité nango? Nazoyebisa oyo eza normal, nalingi te yo kufa ndenge baninga no bakufi. Bango nyonso kuna babimaka ya bomoi te. Bakufaka. Mama, nga bakokoka nga te. Nga na mwana bima. Na mosika prophète number one abondelaka mpo na ngai mama. Mama, eza nango kisongisongi te nga nazotiela yo. Nazoloba no oyo nga nazokomona. Mama na ye wana Mwana wana ya mobali Broly aza mobali na ye ya butu. Basi nyonso oyo Broly abalaka bakufaka. Mama na bango aliaka bango. Omoni te mobali naza na mbongo ebele. Mbongo wana aza nango eza mbongo ya kisi. Mama ata lelo te, ata lobi te, okopesa ngai raison. Mais nayebi so na ndenge mabe te mpo nasepeli na yo. Mama bomba ngai pardon. Merci mama. Bomba ngai. Merci beaucoup. Yaya, kokende na kanda te hein? Zala bien na ndako, pardon, nalingi yo yango nayebisi yo. Po na mesana na nga kobomba makambo te. Yango nasepelaka na yo nayebisi yo. Okay, Po okay, dodo c'est bon, okufa c'est te. bon, c'est bon, maman. Merci hein mami. Papa le eloko ngai vraiment nayeli awa en tout cas ekomi oleka papa leki. Okomi pembe. Décembre te. Décembre. Eh? Papa leki. Maman nayebi te nayebi te mama soki a raisonnaka nini mpo na nga nayebi te mama soki alingaka nini mpo na ngai oyebi ba oyebi ba condition oyo mama avivaka na nga oyebi dictature oyo mama azalaka nango envers nga combien de fois nakobala yango combien de fois bakobenga nga semeki combien de fois nabala oyo oyo te nabala oyo oyo te nabala oyo oyo te nakendaki brazzaville nabi te lokola mama mpe aboyi mpe basi na ngai ebele nasala mama quand même surprise nake na brazzaville nabali fifi okei kobala lisusu papa leki nautaki brazzaville nabalaki mwasi mwasi yango obali mbongo libala opesi na banani Anjokisi. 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 Olati kitoko. hein? Merci. Sikoyo yo nga alinga koboya pwani. Omona nga fojo. Nama Anjokisi. Anjokisi. Linga ngai. Naosala oyo nyonso mobali asala mwasi. Omoni kaka nde olobi oza fojo oza vraiment fojo yo ezala mbala no suka okoleka su na banzela na ngai imbécile yo yo moto okomosala justice nani apesi yo ordre oboma criminel oyo naza su na besoin ba ordre na yo te lokola role eza na filme tobeta ye tokobeta ye ti akokufa yo yo ozanya oteka mai eh, bozwa mai ata bakende biso tozwa 500 000 francs congolais est ce que eza normal en plus petite wana azozwa rôle principal biso tozwa barole ezanga ntina mosala na yo bankete na yo nyonso yo osala ekosimba te osilo te yo ozokontinue kovivre na mwasi na ngai oyo nayebi biso yango wana epuis yo nalaki yo ekosuka mabe ngai na yo Yeah! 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 Lokola mobali ya manjokisi aye koboma moninga na biso, il faut toboma ye. Merci vraiment makasi, Nzambe apambola bino mpo bomeki mpe kosala na bosa na bapasi nyonso nauti koparcourir. Boyede nga, bosekirize nga, baza bato mabe, babomi mwasi na nga. Inspecteur Tsalata, aide nga, aide nga. Bonjour les amis. Mbote. Ouais. Bonjour papa. Calme. Eza na makambo ebele ya mabe ezolobama mpo na bino. Nga naza la seule personne na kodefendre mpo na bino. Liwa ya mama Manzokisi elobela bino eloko te. Elobela biso eloko na ndenge nini? Ezolobama ke bino nde mbobomi mama na Manzokisi. Mwana ya mobali aza wapi? Okofuta na ndenge obomaki leki na ngai. Soki oza mobali, bwaka eloko nsima ya maboko na yo, tobunda na maboko. Naluka moma oyo temps molai depuis bobomaki baparent na ngai mpe famille na ngai. Alors lelo biliaki yo bikoki. Bo continuer kolanda ba film oyo na Viya TV vraiment vraiment bokozala jamais deçu. Awa en tout cas ekomi oleka papa leki. Okomi pembe. Décembre te. Décembre. Eh? Ah, papa leki. Eh. Maman nayebi te. Nayebi te maman soki a raisonnaka nini mpo na nga. Nayebi te maman soki alingaka nini mpo na ngai. Oyebi ba oyebi ba conditions oyo mama avivaka na nga. Oyebi dictature oyo mama azalaka na yango envers nga. Combien de fois nakobala yango, combien de fois bakobenga nga semeki, combien de fois nabala oyo oyo te, nabala oyo oyo te, nabala oyo oyo te. Nakendaki Brazzaville, nabi te lokola mama mpe aboyi mpe basi na ngai ebele, nasala mama quand même surprise. Nake na Brazzaville, nabali Fifi. Okei kobala lisusu? Papa leki, nautaki Brazzaville, nabalaki mwasi. Mwasi yango obali mbongo libala opesi na banani? Yango nalobi te, eza na mokolo oyo. Sikoyo mwasi yango aza wapi? Aza na ndako kuna. Na ndako na yo? Oui. Sikoyo aza kuna? Eza na mokolo oyo tokoya na ye, tokomona ye. Mais mama aya na ndako afinga mwana mwasi ya bato na niveau Par rapport à quoi? Par rapport à quoi? Mama na bino aza ndoki. Mama na bino tala, omoni mutu mosusu soko aza monene, faut kotala ye bien. Faut kotala ye bien kofiongoni na ye. Wana race pocha mobima ndoki monene. Oza ya na ngai. Babaka mokolo abetaka mbunda, leki abinaka. Yo, leki abetaka mbunda, mokolo abinaka. Ya boli nakoloba boye ke moto akozwa akozwa. Akozwila décision te kobala mwasi moko boye. Yo da grand garçon, okoli. Faut ça choix na ye moko. Muso akosala le choix te. Tala, yo tika diamba na diamba eza kobima wana. Bon, Tala. papa leki, Eh. papa leki. Eh. Eloko nga nayelai awa, yo oza papa leki na nga, oza lokola papa na ngai. Euh, lokola papa azalaka su te, yo nde natikala na ye. Na ye ozwila nga solution. Yo sala effort okutana na mama, po nga na baye déjà. Soki nakutani na mama na bino nakobambola ye bambata. Vie aza koluka nini? Vie alingi nini na vie na bino? Papa leki, euh, naza na temps mingi ya koperdre awa te, donc eloko nayelai ka nayebisa yo yango wana. Luka asala effort bokutana na mama bosolola po ekomoleka. Ekomoleka. Sala boye. Pwana deja nazwaki rapport mosusu susu na nzela akutanaki na mwana mwasi oyo nini alima mpuya ntango awuti Angola akutani na ye likango na yo ya kala abandi kogangela ye mona ye pembeni na yo te. Papa leki wana eza ja makambo eleka akobeta yango lisusu te. Bon, euh, Zulu toke libanda comme ça ozwa ba carton eza kuna okota na mbongo mbongo ngai papa ye ba carton mbongo ngai. Kasi tokei na voiture comme ça bozwa bozwa mwa quelque chose bozala nango papa leki. Tika. Okokomema ba carton wana te, il faut Zulu azala mema. Ngai nde fela mema yo vanda na ndako yo ozala kaka awa. Tala, Ko bouger te. loba na mama na bino eh, aluka nga mbangu sino nakobuka ye nsima wana. Zulu, mbongo pe yo moko ya kokotisa yango. Vie aza nani na vie na bino? Kobota bana fo bakoma ba esclave na yo. Nazalaki motoli monene, nazalaki moyini monene, abikisi ngai, abikisi ngai. Mokili ya lelo ekoumela te, mokili ya lelo ekoumela te, mokili ya lelo ekoumela te, moninga na nga tomibongisa. Mokili ya lelo ekoumela te, mokili ya lelo ekoumela te. Nazalaki mofingi monene, nazalaki motoli monene, nazalaki moyini monene, abikisi ngai, abikisi ngai. Napesa na Nzambe oyo nini? Napesa na Nzambe oyo nini? Napesi ye motema na ngai, motema na ngai, motema na ngai. Napesa na Nzambe oyo nini? Napesa na Nzambe oyo nini? Napesi ye motema na ngai, motema na ngai, motema na ngai. Nazala na libala nakokumisa ye, nazanga libala nakokumisa ye, nazala na bana nakokumisa ye, aza malamu, Nzambe aza malamu, nazanga bana nakokumisa ye, nazala na mbongo nakokumisa ye, nazanga mbongo nakokumisa ye, aza malamu, Nzambe aza malamu, kende voyage nakokumisa ye, nazanga voyage nakokumisa ye, kende voyage nakokumisa ye, aza malamu, Nzambe aza malamu, kende na Angola nakokumisa ye, zonga Kinshasa nakokumisa ye, kende Brazzaville nakokumisa ye, aza malamu, Nzambe aza malamu. Nzambe alingaki mokili na ye, alingaki mokili na ye, apesaki biso mwana na ye, akufa po ete biso tobika. Nzambe aza bolingo, Nzambe aza bolingo, eh. Nzambe aza bolingo, Nzambe aza bolingo, Nzambe aza bolingo. Mokili ya lelo ekoumela te, mokili ya lelo ekoumela te, mokili ya lelo ekoumela te, moninga na nga tomibongisa. Mokili ya lelo ekoumela te, mokili ya lelo ekoumela te, mokili ya lelo ekoumela te, moninga na nga tomibongisa. Toluka liboso bokonzi ya likolo, toluka liboso bokonzi ya likolo, oyo etikali ye ezali nde matabisi. Toluka liboso bokonzi ya likolo, toluka liboso bokonzi ya likolo, oyo etikali ye ezali nde matabisi. Mokili ya lelo ekoumela te, mokili ya lelo ekoumela Eka boye. Eh, petit, barokoti epesi combien? Mbongo tozwi epesi combien? Te, mbongo eza wana epesi combien? 2000 francs yaya. Petit, 2000 francs. Ta petit ma biloko mosusu okitila nga nakoti oki zefondo mpenza. Eh, Veron, yo, mbongo eza combien kuna? Akozi nga nayibaka nayibaka ya libanda yo na oyiba ote vie na ngai mbongo ebeti 7000 ka nde ekangamaki te. Petit na nga omoni nga nalinga ba blague te e tosala bacope na biso tofuto biso toyiba ale bino so bolekela nga esprit. Petit, omoni lelo nakokrato mpena mutu awa. Misa mbongo wana. Eh, Zefano keba. Yo, okebisanga. Keba Yo, okebisanga. Bino ba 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 parler. Ba tu bala bino ba shege mais bokeba bo uta parler nga na na esprit ebele. O comprendre? Omoni yo. Zela. Na bien mbongo tuko tozwaki ebele wana oyebisanga 2500. Zana biso na malemi. Te mosu eke wapi? Nayebi biso loba verité mosu eke wapi? Omoni sikoyo ozwa sula te. Omoni lako tozwi. Yo ozwa te eloko te na ba telefone na ba nini ozwa te. Tikala 2500 olobi tikala nango. Okosa tobetana toboma. Yo dozwa eloko. Keba toboma. Laila, ovie na biso. Ezo salite wana. Yo soza, yo soza, soza limbi, biso alimbi la gesta. Okomprendre yo ko vanu vuka la te. Yo balara ezalaki yo. Petit frère, yeah. Bonjour. Ok. Akia mama tinga asomba mèche. Yo bite ba basoda ba kuna ba kanga. Yo, osalaka jini. Mineur. Bazoka. Mineur dégâts. Pesa mbongo nga mona sombela. Bazokanga. Oyebi lisolo ya kingabwa. Ngabwa bazwaka bana mikie. Bazokanga. Pe bapele yo. Yaka oyo ya na yo. Boma nanu. Mère abimi opesa motu te. Yebisa bango. Yo osala nanga. Funda ba mère na bino. Baluka baluka banda mbango. Yo, Veron. Toke.